Bonjour à tous. Léon a colobé l'article 25, il y a droit de l'homme sur le plan international, droit à un niveau de vie suffisant, droit à un niveau de vie suffisant, niveau de vie oyo endimami. Nakati ya société. Donc, na ko définir en anglais pour nayoka bien. Ezali, level accepted is a way of living. Wana définition en anglais. Droit de l'homme appelé sur droit, il y a kozala na ndako ya malamu ezali droit na yo. Il faut ko fanda na condition ya bien ndako, il faut ezala na courant ndako, il faut ezala na mayi ndako, il faut ezala na condition ya bien. Et puis pe eza droit na yo ya éducation. Donc éducation eza droit na yo, oza na droit ya na éducation. Enseignement primaire yango wana ezali gratuit na pays na biso. Donc ozali na droit ya éducation, ozali na droit ya médicament soki ozobela, ozali na droit basiste yo malamu bapesa yo médicament. Donc, wana nyonso eza ba droit na yo. Faut ba soigner yo bien, ba komela yo ba médicaments. Donc, ko soigner yo bien quoi? Ozali na droit ya kolata malamu. Faut lata kitoko. Ndenge ba kinwa ba lata ka kitoko. Ozana eza droit na yo, droit de l'homme apesi yo. Ozana droit ya kozala na santé malamu. Kozala na santé malamu, donc wana ezali ba droit na yo. Kozala na santé malamu, kovanda na ndako na condition ya bien, ko somba nini nourriture. Droit na yo msusu ezali nourriture. Nourriture wana il faut ezala espirer te. Nourriture il faut ezala ya malamu. Wana nyonso ezali ba droit na yo, oyo droit de l'homme apesi yo. Nourriture, ozana na droit ya nourriture, ezali espirete. Éducation, éducation ezali primaire déjà na Kinshasa, na Congo ezali gratuit. Droit ya kozana na santé malamu, droit ya nini ya nini ya kozala na ndako malamu, droit ya nini ya ba medikama oyo nyonso wana ezali ba droit na yo, droit de l'homme apesi yo. Donc oyo ezali oyo nazalaki nango mpona mokolo mwa lelo, article 25 ya droit de l'homme sur le plan international. Nalingi yo mingi, vraiment nalingi yo mingi, yango wana nazali ko expliquer nyonso oyo. Et puis pe na kosala na ko tango na kosisa ba article nyonso na ko lakisa bato ndenge droit de l'homme ebandaki, na ko expliquer ane nini ebandaki, pourquoi ebandaki, nyonso wana na ko expliquer yango. Merci, je vous aime tous, bye.